Papa bamona mpenza bazotala kaka, botala motema mabe, motema mabe mpenza. Oyo elakisi nini? Nzambe awalesa mpe abibisi bango kaka na pwasa, mpo vraiment. Lakisango bien, bandeko na nga. Papa, tala video oyo naza kozwa, oyo napesaki témoignage. Ngai mwana ya mutu ya liboma, ndenge mpe mobali abali nga, nayaki kuna na Kinshasa. Sikoyo batindelaki ngai bambinjo, bapesaki ngai mbinjo namema na Amerike. Nayebisa ye bango, mobali na ngai aliaka mpe na mbinjo, aliaka mbisa kokauka. Ndenge ezalaka kaka, soki oyi kopesa biloko oyo mobali apesi mbongo, mobali faut azonga, faut bozongisa merci. Ndenge bapesaka saka fufu, bapesaka taba. Nde sikoyo taba na ngai, ngai nabi moya komema taba na Poto eza te, moya komema ngo na Amerika eza te. Bosombaka bambisa kokauka, nde tozangaka biloko ya bambinjo, bambisa kokauka. Na kosala yango kuna, ye aliaka nde bambisa kokauka na bambinjo. Nde omoni, tala mbinjo yango oyo ntango nafungoli na kati, mbinjo ebimi yango oyo. Botala yango bien, omoni, bomona yango bien. Baye kozwa oyo bakoti na kati makasi, toliaka ngulungulu. Donc parmi mbinjo, parmi ya mbinjo, biloko mbinjo yango oyo. Bango babosani, bana ya Walesa bazali prudente, batalaka eloko nyonso ya kolia. Avant kolia, to baverifiaka. Chance mpe ezalaki, ntango nayaki nango, nake kopesa mwana moko mpe ka ya Walesa. Ye mpe akoti, azwa mbinjo, alamba boye, atala mbinjo boye. Omoni yango wana, bakangi kizita. Omoni yango wana, bandeko na nga, tosala keba. Bafamille oyo to na bacamarade oyo toza koluka, botala, botala mbinjo. Papa, tala, Nzambe apamboli mwana na libala. Mbongo toyei kotika, topesi mbongo, nasepelisi mpe na baninga nazalaki na bango. Mais tala retour nango yango oyo baye kopesa ngai retour. Tala mbinjo, signification nango eza nini? Bana na Nzambe, botala. Papa, yo oza papa na ngai. Mama Angele, botala. Bamama na ngai, botala, botala. Mokili na biso eza kaka ya kobeba. Ata osali bolamu 100, tala remerciement yango oyo. Eloko nini engai kosalama? Oyo eza mobali na ngai moko to ndenge nini? Eke kokweya mpe na ndako wapi ya mwana ya Walesa. Ndenge ezaka, toye na biloko, tokomi kokabola: ndeko zwa oyo, ndeko zwa oyo. Ye mpe kuna prudente eza te. Donc oh, azala distrait, distrait ezalaki te. Bongo soki aliaki yango, eloko nini yango ekosalama ngai na ye? Botala mbinzo yango. Yango wana toza na Nzambe oyo alakisaka nyonso ya kuku na pwasa. Mpo na mbinzo bokóma nango na niveau ya kokanga boye, eza na idée nini? Biso toyebi na bandoki basalaka. Botala kizita, botala kizita, botala kizita. Bomoni kizita yango wana. Napesi Nzambe ya Walesa merci. Ndeko, nayebi te soki oza na liloba ya koloba mpona koloba, mama Rachel. Te, biso toremercie kaka Nzambe wana, vraiment aéveilla biso makasi, mpo na kati ya liboke ya mbinzo ebele, Nzambe oyo alola, oyo tosambelaka, oyo abimisela yo mpenza eloko ya boye, mpo ezalaka pupupu otiela mai. Mais tala mpenza, donc ozomona mpenza bakangi singa, batie lizita. Yango bien. Alors biso mpe tozo kobebisa yango na nkombo ya Nzambe ya Walesa. Misala na bango ebebi, ebebi au nom de Jésus Christ de Nazareth. Ntango papa alobaka, toyoka, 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 toyoka. Makambo mosusu oyo so ezolanda biso, vraiment tozalaka makasi na mabondeli. Biso awa mabondeli etokaka heure nyonso. Tosambelaka Nzambe ya Walesa oyo ntongo, midi, pokwa. Tozalaka na distraction te. O babare, o komela masanga, o nini nini, kotonga, koyina, toza na yango te. Nzambe epai aye kokuta biso, toza nango te, mpo tozocopier makambo ya papa na biso alobaka. Soki mama Angele alali na se kuna, biso mpe kute okuna na se. Botala eloko nini engai kokomela nga. Basepeli na libala to basepeli te? Bondoki, balakisi mpenza bondoki. Vraiment merci papa. Tala eloko oyo, tala eloko oyo malamu. Natindi video, botala eloko oyo malamu. Vraiment kolakisa ata population na ndenge ya libanda kuna na papa na camera. Yango oyo yango oyo toza na témoignage ya mobimba. Nga stade nakendaki nango mpona kosakana te, nakendaki mpona naluka Nzambe. Nzambe wana alakisi yango oyo. Yo omoni, ozokoseka na bato, ozosola na bato, tala lolenge mbinjo ebongwani, ekangi babiloko, ekangi basinga, bakizita. Bozokotala kizita oyo eza na Amerike te, oyo eza na Amerike te, eza kuna. Yango oyo eza lokola makasa, balingilingilingi yango, babandi bakangi yango, bakangi, bakangi, bakangi. Bana na Nzambe, botala, botala, botala. Moyini azalaki na ye pembeni, azalaki ne mosika te, azalaki kaka pembeni. Vraiment, amen. Nzambe awalesa azwa lokumu. Bye.